Nzambe asalili. Papa na biso aye kopesa Nzambe merci alobi ya solo za mosakoli. Alobi inane ya lembele. C'est quoi lembele? Impuissance sexuelle. Oh, bolimbisi, bolimbisi, na comprendre. Zo batinyo zo boye bi lembele. Papa da yo za yuma te na komelis. Alobi inane. Quand madame son épouse a plié déjà ma bagage pour aller de Missouri. Nani a yoki parole prophétique wana que et komiko balingi ba kotisa ba bebisa libala divorce na lobaki yango. Continue. Mais tant que parole e bandio bima a comprendre que ça yaye mbala moko a simbi sika wana. Alors bi tant que a simbi. Wa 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 wa. Wow! Il faut célébrer, il faut célébrer, il faut célébrer! Yes! Wana ezaninye, wana ezaninye, power! Nekwa yokininye, power! Wana ezaninye, beta milolo makase, wana ezaninye. Toyoki yo papa silisa alobi tango asimbi eh ayoki power e kotelier mbalamoko bo pikili ki bo bokundu kwaloke yo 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 wana ezani nye betela yesu mboko makasi wana ezani nye deka yoti nye lokumu ezongela yawe lokumu ezongela yawe. Oyonde to bengi oyonde babenga diko ndeko osimba bala moko ebaniko tosa oyo ezani ni diko ta power betela yesu maboko makasi